elle est là. Ah, Jack. Penza original. Atamu aye no kwena kime yo mafuga magese yo mutu kawana ngana. Okila na moniki beni meku mama na munu samuna ro sila munu ba. Bongo bana poto. Bangonyoso, yaya na bango, noko na bango. Nanzela Congo, ça va. Je dis grand merci Nandé Ronanga Faras. Non, non. Vraiment, il est excellent. Et je... Oh, comment ça va? J'ai na boss Faras qui poupa. Ils ont à la main à mon dentier. Sokyo mon yango ne kokora tete. Koukoye bani yango eza koleka. Comment ça va chez nous, le boss Faras qui poupa. Ils ont à la main à mon dentier. Kola la te, kaoye bani yango. Comment ça va chez les Faras qui poupa? Ils ont à la maman d'antier. Côté internet, n'est-ce pas? Comment ça va? Comment ça va chez les Faras qui poupa? Ils ont à la maman d'antier. Côté internet, n'est-ce pas? Comment ça va chez les aliens? Formation y'a bien, kota bongo omona. Image y'a bien, makambo y'a bien. Yoso y'a bien, kota okomona. Unana Congo, ça va. Boss Faras Kipupa. Misala, ezo monana, ezo ndi mama. Bana monde entier, bana America, bana Illinois, 54 états mobimba. Champagne, et na zolozina. Congo, ça va.com. Congo, ça va.com. T'as la ratio Congo, ça va. Donc, ce Congo, ça va, c'est que. Je voudrais dire grand merci et coup de chapeau à Congo, ça va. Vraiment, avec Congo, ça va. Ça va. Bande de la Nassita qui toko. Congo, ça va. Congo, boy. Congo, ça va, quoi. Ah, il y a Faras, il ne peut pas. Je dis, jeune moi en États-Unis, à bien, à Salicite Naé, en États-Unis, en Europe, Asie, Afrique, partout, bon, là, on a présenté. Tout à l'heure à Congo, ça va.com. Bah, image au Boloukaka, on a. Bon, mon angoana. Bah, info, on a. Au Bouzanga, à Koyoka, ou à vérité, ou à vrai. Il y a le Koutate à solo. Bon, mon angoana. Donc, thank you. Ban à Congo, ça va. Ban internet, ban à bilengi. Tala. Kinshasa Makambo. Tukuta na papa moko azawa. Bidunda dunda. Comment le nom? Bidunda dunda. Peuaza misi. Banda poto tia wa bidunda dunda. Oyo bomona ka ba image model na model. Yeyo, boko yoka lelo. Peuaza misi ka interpreta ka banzembo tu a misi. Bota la sorta guitar, bon. Bota la chapeau alati, bota la rara. Donc pesa bango mo extrême. Bana poto. Ah, bomona kangati. Boyoka, boyoka binu moko. Zwa, oh. Mama. Eh, ba moi si pe bango y bazo le kawa. Cameraman, lungo la bango ma papu. Tinika, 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 tokende. Sambole, Zom, Aina, Santa. Leka boy, nana leka boy, Kutana. Niniango, Senti. Wasi kitoke, Kutana, Kanda. Niniango, Pili Pili.
Lungula kazaka bongo to beta na beta na nini yango kwanga Sergei moko tale bele ya bibembe nini yango Almet Mutuke zanga fre tokulubate tambole soma Mundele na kati ya kasho nini yango vitabe Mwachi kitoko njuto makwanja makwanja nini yango anana Alungo kuna nini yango rido Mapende mibale kwena bala bala bato bale mbi kutele misa oh. Nini yango mabele Sasa mbole soma Etata mokwa somba television mama Atata wane Banda soma ye moko atala kate kaka bana bato batala kate Nini yango libandi Tochino, tochino, tochino Tindika, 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 tindika Chuku chuku mbaka chukuluke, chukuluke, chukuluke Tegunaka, tegunate, tegunaka Wana mama balula, daki sabangode Woya dekunate, zwa Yoga, yoga ko na fongoli boy boyoki bana poto mais elo moko beti awa na ozongisi bato na viva te ah kila moko sot mais wana za e bandeli na ngoti oh. Wana source na ngoti so ba ba onde e ba zwaka ba mai ba kotoi oh. E ba mai propre ya source ba zwaka ka kotoi ata ba kale bwingo wana zoyoka oh. Oh source na ngoti yoka Pendane yango penza original Atamu ayino kwena kime yo mafuka makese yo Mutu ka wana ngana Wekila na muni kibe ni meku mamba nana munu samuna Sila munu bambo kila enki mambwe ma Samu na mbonga ya buwala ya ye Kima yumbwe ma Eki mambwe mamba Kima mbwe ma Papa ngina muni meboye munu samu na mbonga Samu na mbonga libale mepesa kafe ma wolo Amuni ke yulange Kima mbwe ma Ya ikida kutaku mepesa beto Fasi yome buka beto mukongo Oh, tolo ba wera ibapa na. Ayibate. Yeah, za mwana mayumba akoyibate. Yazwa kakakozwa. C'est quoi est-ce qu'on luka ka pe bango pesi o lupesa ke pe mingi? Bango tu. Neti nani? Azaliwa na ba mai na ngonyo. Toko tanga, but nani o tanga o yako? Papa wera nani so? Eh. Zwa kaka bolingo kwiti kwiti. Yanga. Ah, oya mukulu mukulu. Oh. Oh. Peti nani oya wanalwango mutazwa. Makambo ebele ebele kuti ebele ba mai ebele. Nga pesa ka bango fele. Ka ndenge bino pe buzo bvandya wa. Bolubito meme. Bo est-ce que vous pensez nga mbo? Te maya biso sigo ba bazo talo ba retombe ko za. Lozala ah. Ba telephone. Ezali. Pesa numero wa telephone. Numero nanga ezali. 089-43-79-346-BIDUNDA-DUNDA Bela bango, banango, bango nyoso, banakini, banabie, baliaka bie, bongo banapoto, bango nyoso, yaya na bango,
Noko na bango Bana bien Balia ka bien Bamela ka bien Mundele oyo Yeyo Yo moko Nakoko na bango Nanoko na bango Bongo bango nyo son Bopo beta nanu monge mama Zwa Degunaga Degunade Degunaga Degunade Degunaga Degunade Mazwa Samole Soma Aina Sanda Leka boye ngana leka boye tokutana Nini ango Ah moi si kitoka yelungi kanda kanda Nini ango Ah lungo la kaza bongo to betana betana Nini ango Soma Ah Samole Soma Dochino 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 Ah vanilla bongo kidiaba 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 Dino, n'a comme un abon à l'écomfort à Tiklon. Obligé de n'en arrêter. N'a qu'il m'a assuré. Dino, on y va. Isa Afronaut. Afronaut. Afronaut, plateforme congolaise des vidéos à la demande, système ya DVD et Sila, partout dans le monde, Olingi Otala, bas vrais films congolais, longs métrages et séries, théâtre populaire par épisode, vidéoclip, musique populaire et religieuse. Where is my money? What money? I delivered your money. Don't play games with me. Where is my damn money? I delivered the money. Très facile à utiliser avec votre ordinateur, tablette, cell phone et télévision. Tapez simplement www.afronaut.com. Ah, y'a Yozara Wana. Ah, Nini quoi, papa? Afronaut. Ah. Nouvelle technologie contre la piraterie, pas comme YouTube. Nini Susuko Yaya. Dino, Dev sang Afronaut now, n'a pas si sa fille, mais. Lumina Ozong si lao. Eza Box T. Kende na internet www.afronaut.com au s'abonner au retard la ba film nion soza nango posa et nani nga tala ya afrique ezali ba africain ba congolais na congo nion so ezali merci eza box t merci ah afronaut et lo ba congolais nion so ba yebi ya yebi yango te alors aussi c'est la popcorn na bana awa afronaut masolo ya sika pona ba congolais